Should own the should own the should own the should own. Merci à toi, Ellie, merci. Merci. Comprenez les aléas de la technique. Tout ça là-haut, moi bien et ça va bien. Mon directeur de programme, il est là, sa présence. Tout
Salango, Mahambango bien pour ça bien quoi. Sans plus tarder déjà, Elia Bimisi déjà invité Nangai, sans que Ngana Sengai, bon, il y a Bimisi et Kaka. Mais, Botolanda répétition, il y a acoustique 10 match. C'est pas ça qui a jeudi passé. En tout cas, j'étais là. Na monaki, yango na tunaki boyi. Bato, pourquoi bato belé bazo kosa? Na yo comprendre que bato belé ba kosa na oyemba. Na yo comprendre que bato belé ba osala o faille pas basala. Donc pourquoi mutu so azana mutu mo bolongwe tozaki ko évoluer na mutu mo longo lozo maile mayo ke sa buzoba. Ya musique na biya kolobate. Naza makamboto baza ben poli yo baza te. Je parle de la musique. Bon dimanche à toi. Bon dimanche. Matika Songo, Matikas. Ozobenga Ismaël et Emile Aksani. Israël. Israël Israël les a combo et orchestre en Abisso, Israël musique. Pourquoi? Pour tout ça, israélien, hein? Peuple israélite. Moi, tu connais l'histoire, moi aussi je connais l'histoire. Israël les a. Comme on a, Liboso Tantobandi orchestre, les a qui Fatara musique. Fatara musique, juste une lobaka musique et à Victoire. Et puis, on a bossé dans Fatara musique. Et puis, Dieu m'a dit, ton groupe c'est Israël musique. Israël musique. Israël, c'est parce que, tant on a passé qui la musique, il y a galère. Pour nous, il y a galère, il y a sacrifice. Pour moi, il y a le roi en Égypte. Dieu a fait grâce. Bon, ça va, si il faut, au Cana. Donc, groupe Israël et puis l'album EP Israël. L'album aussi Israël. Il y a trop d'intimidation, il y a Kissi, il y a Nini, tout ça là. Vous avez un point. Nous on lobby comme il faut le intimider bateau. Neto sur la place auquel on a Israël, épée, Israël, boy. Kasi épée ça. Voilà. Épée, oh, tout ça là, oh non, tout ça, oh non, tout bimisa, oh, meminga. Ils ont 4 titres. Normalement, il faut avoir 5 titres. Je crois qu'on a fait un mois, oh yo, soit le mois prochain. Donc en fait, tout le monde, ce mois ici, tout bimisa, nous avons moi qui premier voyage. Donc tout bimisa déjà le mystérieux avec Junior Malaïsa. Je profite pour en saluer Place Aza, la mère, la femme légitime, Yalo, Lauriane Bindanda Kalongo, ainsi que Bureau tout ministre, on a vu que va tout banambole. Rossi Bouka Samsorai, toi-même tu sais, Vada Vola, mon perso, Gradine Dombele Mbeya, Japon Kari d'Angola, Blaise Meya, dans tout, Bureau Mobimba. On a vu que tu vas banambole, Otabiso, dans Toto Bimisa Nzemouana, Toto Bimisa Top Class avec Daklan Diata, et Top Class. On a payé na staff numéro Mambote, Tobimisi Cannibal avec papa producteur, Fabrice Tchende la Roxal. Et puis Tobimisa quoi encore? Et 4e titre, hein? Ma destinée. Ma destinée. Nazaki na Vashko Mouyaya Escobar. Nazaki na répétition na yo. Obanda beta tolo trop. Obi niveau na yembi de junior yaki niveau na yembi en tout cas donc muto yemba bongo zate wa una ukata ta message muto yemba zate moni lelo boye muto zana ba point na ya lobela muto muso akole kan TV abi nga leki batutu na lar yo contredire muto lobi leki bino na lar muso akole ba nga leki bino na obina eza opinion muto muso akole ba nga leki bino na succès voilà muto akole ba nga leki bino na succès mais eloko ici la raté la pété. Voilà. Mais ça blog soit vraiment passe pour moi comme un niveau on aura un niveau yemba na yembi boy. Dans le temps on a lu bon muto tu na yembi ndene. C'est-à-dire sur côté sur YouTube et oui quand la chaîne na biso acoustique 10 match officiel. La chaîne YouTube nanga au coup à 4 titres moi izana au comprendre que c'est très difficile muto yemba. Pour yo kota ro yemba to quand on a dit qu'on vient pas. Kota ro yembo yemba. Pour yo ko yembo yemba ngai vraiment mutema ndoza la kimia soza na podium à Villanova ona soko bandi ko tirer 1 contre 1 et ben ça va be makasi na ibisao et ben ça va be makasi. Parce que le problème c'était quoi? Le problème c'est que il fallait nazo attendre. Voilà. Il fallait nazo attendre. Moni nga kolongo na Villanova na préparer ngote. Na sens nini?
Ko préparer dans le sens que nazara na kati villa nova na yemba déjà banzembo libanda. Soit na kena na studio mo rien. Mais ça ba te belé ba no ba pe bongo. Acoustique yo yebi. Acoustique na studio mo na limité au travail acoustique boy. Tandis que moi je ne faisais pas ça. Donc tant dans le moins na yebi aura bien, il faut vraiment na soit temps. Na soit temps ko so on peut 2 ans, 3 ans et tel kanga. Mais yango moni période mo toto ko bimisa kitenda, j'aimerais que nous sommes kitenda. Ça n'a pas vraiment marché hein. Faut dire la vérité. Et oui. Ça n'a pas marché par rapport. C'est un bon générique. C'est un bon générique. Bisous, tu auras un tu auras ta promotion, communication. Et dit à fait grâce. Et puis, ils appellent ma B. Ils ont ma B déjà l'oral liboso. Ils ont erreur au bis au Congolais tout ça là. Et l'oral liboso, ils ont Valéria no, ils ont la canata l'on a déjà marché. L'oral liboso, l'oral liboso na vie n'a pas y la musique. Na ça les local liboso marché. Na ça va vocal va t'habiter marché. Na ça nzembo liboso kutu mama lele ils ont na carrière nanga. Ya musique et marché. Donc ensuite il y a carrière nanga ndé et c'est là que bon, nous est-ce qu'on a mon connaissance le mot on m'a expliqué non, tu vois. Voilà on fond mnoka moins échappatoire. Non, on a d'autres bien on a talisson. Regarde. T'es toujours solo là. Toujours solo. On a fait Kitenda, sauter en bien. Ça qui moi on a fait Bolinga Dubaï, mon tout nous savons Bolinga Dubaï. Donc, quand on a un problème avec bar, il y a la peut-être. Bah, pour nous, on a besoin de bloc là. Bar, il y a la. Mais sur Tali, n'a quitté, n'a pas Bolinga Dubaï, bah, tu vas plus Bolinga Dubaï. Non, on m'a tâtonné, on quitte. On progresser. On progresser, ok. On te dit, c'est mon boy, c'est ma bousson, on a mis ça qui m'a destiné, ka WhatsApp. C'est mon ami Bayo, ka WhatsApp. So, continue la chaîne YouTube, n'a vu ça au Tali, par rapport à moi, Bolinga Dubaï et Sali. Nanze, mon ami, destiné. So, Hollandais, au moins, il m'a destiné, ça même pendant 1 mois. Mais j'ai plus suivi que Bolinga Dubaï. Non, mais attends, quitte. Non, voilà, c'est un peu ça. Donc, raison pour laquelle moi, parler, je travaillais, et puis maintenant, Dieu a fait grâce, tout est bien. Comme dans le Bamikolo, tu vas tout ça, tapage à rumba. Tout ça, tapage à rumba, Mikolo, tu as un niveau. Donc, il y a une répétition, Mikolo, tu as un niveau, et tu vas consommer pendant Manzembo. Donc, ce que tu vas dire, c'est que la promotion va œuvre en abus. Dans tout le temps, sur l'équipe de Koutananga, l'équipe de Koutanabiso, l'équipe de Koutananga, donc voilà. Mais au Tchaka, je profite pour dire un bon dimanche à David Le Tété Gaucho. Puissance $100. Puissance $1, David Le Tété Gaucho, sans oublier Jagger Mvumbi. Chauffeur patron. Chauffeur patron. Tu avais dit que mon sobo vandi na baninga moroboe. Bozoka bola kopo na ndenga bien. Na sima na ngope osepeli. En tout cas faut ça bien quoi. Joyeux anniversaire encore une fois depuis joyeux anniversaire à toi. Profitez na pesa Laetitia Kuya Mbote man. Maman secrétaire ya Israël Musique. Mami na biso Laetitia Kuya après awa. Et bien na côté les wala vite fait. Ça la rende tout ça là. Voilà. 10 match Oyembeli David Le Tété. Na bando ibso nzembo nozo ya malemba boye pour nini antata babina filé bando kende mbang. Makambo ibsango yeba susu. Bah je te dis. Yango komi. On a ibsa. Ayebi. Yebsango. On a ibsa na bi. Est-ce que le bango pas battu? Non, en fait, mon Bosso na ibsa ezara Gisclar Zanotti. Na studio. Tant to yembi biso nyonso na ibsa na bi Gisclar omoni nzembo bato ba comprendre on a retard. Eza œuvre éthique là. Et puis nzembo il est quand on a succès ezate. Ti kirsi c'est ici là. Ce qui est nzembo éthique là et bando ça succès 2 chansons. Yanga éthique là. On Gisclar c'est vieux penayo tout au changer qu'ici. Zanotti. Ah non, ça n'a bon. Bino tout le monde sait bi eza œuvre pour comprendre après. Parce que t'as la jeune garçon boué, un orchestre batu. Tia rumba lwa baninga na sababu tia. Non, ngana lingina beta nga ba R&B na nga soki R&B na ba na katikati ba folk banin. Je savais que les gens ne devraient pas comprendre ça au début parce que na sala maman wana so la thématique et Mamutu on a sala na kati ezaki à âge na nga à l'époque. Mais moi je savais que ça âge na nga. Et puis le bonabi qui au contre de nga souté. Avant to ça la promotion ya WhatsApp, tout ça la promotion ba Bolinga Dubaï, tout ça la promotion ya Banzembo Msusu, tout ça non moi
Déjà ngana zoka. Extrait, voilà. Il y a Gaucho. Puissance en dollars. Mama, Déjà ngana zoka. Papota na motema pourquoi zalelisa nonga lisusu David. Eki moko ya makila mungi ya merite pene more bongo boyanga wanezaliwa. Ata kutu moto yo asunga balibote soki akati molimo susi ekosila un jour. Bongo bapasi ya Josué Fala automatique. Kolela na ngai mamisa na ngai ezobima kaka moto azotala zede mama ye moto azoyemba ezanga acoustique ebiza mboka mobeti mbonda akufane deja mwakala mobeti mbonda akufa deja mwakala moto yemba moto yembe ezanga Jérémy Kumwila Ousmane moto yembe Adenis Piesrare moto yembe moto yembe ezanga papa bato flane mobeti mbonda kufana deja mwakala Kenya na Gautier moto ngongi ya seda nebi bengi ya love mama Junior Malaisa niveau mama Zabanga divaganga majo ngano koka nanga bongo de mama lele yo dala magambo ale simbaye merci c'est être fier. Il y a Kobimana Villanova surtout eza fier il y a travailler na bateau bazaki makasi ya maele depuis pas soleil wanga tilelo pour comment okomi. En premier ici il faut que je le dise dans le bas on a fier ya Obima na Villanova. OK. On a vraiment fier na Villanova parce que eza grâce ya ba villageois ba villageoise ba poa na ba coup de pouce na bango. Au moins, on a évoqué concert, on a un pétard, beaucoup place, on a soutenir. Ah, le ministère Fabregas, Kabelio pose le ministère Fabregas. On a tout invité. Voilà. On a tout invité. Donc, on a plus fier, il y a des villageois, en fait, des fanatiques. On a plus fier dans Bango. Donc, on a tellement belé, on a mon élo, c'est la montée. Si on a beau courage, on a dit non, on a des villageois, on a des fanatiques à Villanova, c'est la biso boy. Pour na Bango, en tout cas, dans ça. Je parle bien. Dans la fanatique, il y a Villanova. Voilà. Les villageois, les villageoises. Donc, ce pénal, moi, je courage. Tu es à la télévision. Bon, on a des villageois. Tous nos villageois. En tout cas, acoustique, 10 matchs. Le roi, c'est tout ça, là, aux l'acoustique. C'est la biso fanatique, boy. Soit on a coca dans ça, là. Soit on a coca, tu es au débattre. Mikolo, peut mon niveau. Pour toi, il y a un tapage à Rumba. Les gens ont compris pourquoi je disais tapage. Bah, comprendre. Pour. Mamna yembe za pas si muto yemba bonté. Non, on a déjà pas si c'est très difficile. Oui, ma bonne deni. Ngana yembi déjà, oui, ma bonne deni. Ngana lo banga mambo yemba matika so. Donc maman na mususu wana zake on les a mambo nzambe muto yebi ndenge awsa makamna déjà ndena yembi bongo za moi passi. Po yemba ndengo wana. Et puis on est à Israël et petit. Ils ont 4 titres. Ils ont 4 titres et ils ont le quoi à 5. Voilà. On est à volume 1 à Israël. Tout ce qu'on a Israël, deuxième volume, et à 12. Donc 12 tribus d'Israël. On a fait l'album. On se connaît bien en 2022-2023. Mais ce que l'album nanga, ndé bima année au kaka. Septembre. Septembre, octobre, novembre, décembre, année au. Donc, tant que cet album et quand on a eu sur bah et puis on a eu sur le 4 albums bon fait tout. Non, Israël les a et puis tout bien. Tout bien ça va et puis na pipo. Ah na pipo. Après moi c'est ça la poisson antidote. Et comment ouais tout fait venir. On a pesara EP Israël et puis album na peso bima. OK. EP Israël et puis album Mezobima. Album ils ont combien de titres? Album so ils belé 14 ans. So ils belé à 14. Na kala vient na bando bango ça ba blow nous ça aller là. Mon avait à Côté Studio. On attendait bien on va tourner disque on avait pas nzembo moka allez kinzela. Il vendait moi 5 ans.
Somo. Et puis à l'époque, musique on peut dire bien raison pour laquelle Babé Ngabiso Luambo Junior. Normalement, biso tous ensemble ne lokwa sikate to même la musique. Biso nyonso. Kolongola mutute. Maestro Fabrice alobelo mo lobaki musique congolaise déjà tissé. Les tissés là, na loi de Lavoisier. Rien ne se crée, rien ne se perd, mais tout se transforme. Donc, biso nyonso muto abeta musique mo muto mo banda obela na hôpital la mu kiazate. Que beti musique mo borfene ba récupérer ba famille na bango muto ça iloka bongo azate. Ça dit muto obeta ka musique na et ba fanatique ne va se plaindre, sauf que musique est ma et comme dans la période mo et comme dans le temps mo ba et na mato ya bato et ba comprendre que c'est désagréable. Désagréable était. Et on dit qu'on a dans ça la effort et ça la maramba bien. Ça va pas œuvre vraiment bien. Otoloba awa ozaki na sima caméra na pièce na biso mususu kuna obandota TV kuna mais okutani na musicien moko tobima comme na épée soleil abeta na quartier latin olobi namona batu koyembo ndie sila koyembe sila mais leo namoni muta yembaka na ba jeune ko olobi bon point ba chanteur bazara soupe ba chanteur bazara te yango ne lokolo ba ba chanteur penza ba soupe niti makamongo esilaki na cursus maintenant sir na merci ezonga OK niti makamwana cop nenge moni battle to la nango ngana pesi oyo matériel ya pesa oyo bina fila pesi oyo butu pesi oyo donc bozo comprendre bien te mais ba job ba sabsoni na mboka ko neti ko pango esilaki kuta pena na chanteur penza ezaki sou mais c'est le chanteur ezaki sou te siko jour na laki na répétition pe Villa Nova na che été ezongi mais lo ba tno ba yoki tenga yokaki na yebi ke so merci bimi ba comprendre que ezonga na photo na yoki tonto azoye manache ba chanteur neti baza mais bazate ba chance mususu wana nzamba comme juste mais nzamba juste akoma juste eza ba voix mususu ko vana na ndako te ba voix ebele ezo chômer ko vana na ndako te pourquoi ayebi valeur ya art akoya te na orchestre na ngai nga nazo nuire aye na orchestre na ngai na opesi couloir te nazo yebisi te na jaloux na ye par rapport à savoir faire na ye et aussi maintenant na eza passe mon mutu bongo ndimi na ye na va na parler na yemba na banzem na nga mo ça dit pour ayebi ka soit un orchestre il va orchestre on va biso lelo atika son lobby trop lobby to yango na internet tiko yo ondemi kolozo ngoloba te yo betali baku pamba yo robimisa moto na artiste na biso ya Israel musique ça dit okuta na mutu na téléphone na balabala na nzela so lobby acoustique na bino nani wa lekie to elo moto lo baka meshi baka meshi o ka to ko yo kai kaka lo baki likamba bato o ya leader moko boy o ya artiste tel na Israel musique en tout cas to longola en plein et to bi olongwe pona nini oza impoli o manquer leader abaninga respect to manquer amuninga no artiste respect olongwe donc pour finga ki pour ani on peut se dire merci te pour la finga ki lo ba merci to lo ba nini merci o bino kunde lo ba ka merci bolingo WhatsApp Vasco Moya Escobar. Je respire. Bienvenue dans cette émission. apesaka Vasco bisou te eka WhatsApp extanga bandaki sokola basani te eka WhatsApp Vasco Moya Escobar naza pe de famille na Vasco Moya Escobar naza pe de famille balunga ngani balusti président biso niveau abanaki okende mosala na Vasco Moya natikaka bana na ndaku dizambokoyo soki nazongi na mpokwa nakuti bango balie te mwasi azalaki kaka na telefone eka WhatsApp apesaka papa bizu te eka WhatsApp mozongolaka basani te eka WhatsApp olgambokolo ange mulamba senombre irene mindele yanga bongo te
réponse nango ekoki ozala organisation ya matanga to mpe na cercueil na bango mibale bakendaka na bakwa oyo ya pembe Serge Gajila olingo eza pasi eza le problème a choix ya monga vashko nakoma ya mama rosa nakaliye mama abikalonjide nakaminda eka whatsapp otikinga déjà sina bete déjà bona côté un sentiment katinga bonde oza ce comme destiné yango nzembo liboso ebimaki so otalango bien omonaki nzambe asali grâce eki bien clip nango normalement efaki na ye nango lelo mais moto azotekela ofanga fozala na ye na bon oyo nzembo oyo du début à la fin écrit par acoustique Dizamatch whatsapp nzembo kozana top classe du début à la fin écrit par acoustique Dizamatch nzembo le mystérieux eza vient dans autorité lisungi y compris moi aussi acoustique Dizamatch Cannibal eza Didolix et puis bah partie sous intervention acoustique Dizamatch donc voilà c'est un peu ça ce qui n'a qu'à répondre nzembo bino écrit par acoustique sur naina nalingo betelanga nzembo nanga na olinga na ebite mtamto na shwana eloko esanga bien bandaki nanga wana kuna limite ya bambanda bambanda yango wala ngali ino bambanda to pesa na kuna suka wana no limite yo jo pa eza kuna ngai eza kuna biso to yo pesa o fan na minute yo ya mbinga question ba réponse yanga kasi na singi lokwa yo singa lokwa na limite to beto na répétition to sala no to pesa na nzembo pesa ngata muke nzembo na za tel melengi est-ce que oza nzembo ozo bima na album nanga petit album nanga je vois sans être vu nazomona meneti nazomona samba mona voilà za karma mo bozana je vois sans être vu nzembo nozo ba ebima na album nanga et c'est belé tout ça en to ba zone 51 nzembo baki maïso lingami yango to na ba Marie de Magdala au Dembele venanga Chikfala to na ba mon homme Dembele Ben Willy les Gabonais merci les boss Ben Willy et merci pour tout encore une fois on a rechanté pour David Lutete Gaucho tu rechanté sous pour Vache Komuya Escobar donc voilà nzembo ngo zala o zo senga zala pesa tonalité ka morika ndenge nazali wa naza mwana mwasi nasengeli na bala naluka mobali ya vi na ngai na quartier na biso etonda badiva na bakwine mwasi azanga ntina balobi ezalaka ngai na veni na biso etonda bapatron na babose mobali azanga ntina balobi eza jo na ngai kasi likambo ya kokamwa namoni badiva na bakwine miso na bango kaka ekomi epatade mandilo au niveau moto ayemba bo eza mwa difficile yende na kozala na ye na kovanda na ye sans visa na nga asko moto tout da chargé bambanda na boyi maladie mama e bambanda na boyi maladie mama e niveau. Donc, niveau là, on peut chanter pour le mystère. Au moins, on va essayer ce minute. Je chante pour celui qu'on appelle le mystérieux Issa Mala Junior. Le baptême Gires acoustique elle bled Yahweh nango kela no bato Yahweh merci Mathieu Rondé quel moyen na mona kilo bina pourquoi non le mystérieux non il paraît que la vacances na famille Kardashian ceux qui ont bango tout ba regrettaka ye na découvrir comment na na tatouage tena lipeka koma Junior Malaisa mama motaye ayebisaki ngaye Junior botama na suki lokola pouve moto tout sous ezalaki mema Malaisa besoin na maison ça la publicité ya poudre ba bébé merci destin de moitié na nzela na ngai na kolengela Dr Yvon Dalmeda naloba saka lingi ngaye
olingi nonga te Mala isa yaya loba soki senga niveau te pepe tokani yaya loba osibuka samzora Vada volant, gradine mbele la femme légitime, machine normale isa l'organe d'indana yaya loba fiston kembi loba Jean Simon Kodissa, le procureur Hervé Demouna, Mike Mandeke Nangai, Anthony Vande Chapele Alobae Junior Lobae Maraïsa Lobae Yaya Lobae Naloba Tuna Lubete Yaya Lobae Nico okena balinimo banzembo mombo eza bamao etushaka kuna balingaki babomangai makasi mingi namba melodi ape nasko na yemba kote monabi kuna balingaki babomangai kuna balingaki basasangai nanzuluka koleka tamusho oyo esala deja 20 ans na mabele Junior zongisinga siga oma Maraisa zongisinga siga Naluma tuna lumate Yaya lobae Ex nangalinga kia momanganga Momali akala linga kia momanga ye Lipapa kolata ifongara senga Mafuta papa kola ifongara defa Mobali mobimba bimisaka ne mwasi te Soki babimisake bakema kama Soki babimisake bakena mwanzambe matika songo Elo nazima manasika anjinori isamala Nivo Atala Yaya Loba Et arriva kozongela ex nalinga makambo wana te nga ex omoni obe poni nazongela ba ex te pona nga ex azala wa prison moni mutu so ozaki na kati ya prison obimi ozongi na kati ya prison c'est que comprenaki leçon bien te donc nga jamais nazongela ex kozongela ex eza lokwa nazongi na prison wana eza conception na nga eza conseil napesa bato te pour mbattu na bato wana ba raison na bango mais na kati ya nzembo na elobi parti mo elobi nzembo wana eza panga ba chanson préférée ya Maestro Fabulous toyemba na soka nzembo ngamba top class boye kaka boye dakla matioka yata visa opesi mopa ya destination motema nanga avec la moni kolela nanga dako baba pe alobeli état critique ya love nanga diata dakla diata de l'est men nanya kosekisa ngai oyo nazana mawa nanya kozongisela ngesengo nanga moto yo nazana mawa dakla Yama boyinga kaka boye kaka boye d'accord bientôt on va partir pour faire ya boss oh combien confondre amour na humour oh combien confondre affection na infection oh combien confondre tendresse na détresse boyinga kaka boye d'accord bientôt na ngai Oboinga gaga boye daglo dangi di Miami zo nangai dia to boinga gaga boyo kaka boye daglo dia da oh combien confondre amour na humour oh combien confondre danse na détresse Combien confondre avec ton éveillon Oh, nada bouye La globo nada bouye Niata Wakangisi Miami cho Nangaye Tuna le procureur Jonsi Makodisa Koye biso Kenazananga Innocente
na Josué Falo automatique na ngai leki ya moto Ben Willy le Gabonais tonton Lumbi Daklo boyinga kaka boye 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 kaka boye Daklo Diata Ponanga jamais nazongela ex kozongela ex eza kozonga prison. Merci Kozong et la ex eza Kozong à prison. Bon, quelque part c'est vrai, mais quelque part paix aussi. Eza biso to indicateur à masse. Ouais. Na lobika ba lo mo eza na pas nanga. Donc on est yo. Na dévolant kana biso. Na dévolant kana biso femme. Et puis ba bilo musuto lo bara basi ba kenda na on bande na bon. Donc ils appellent le quoi yo pe moi si muto lo. So eza conseil pour Kozong et la mobali ya kalate. Te matie bi pour Kozong et la tena sens né, c'est-à-dire bozala qui bien. Eza conseil non tinda bat na réflexion mo boy. Bozala qui bien. Moi sinon mobile now. Benga na chérie, bébé, maman, nyoso to benga na mon autre là. Hein? Ce qu'on ni ne sala pas bokabona. Bokabona point. Bino vous allez bien. Bokabona point. Faut qu'on ait une compréhension simple. C'est-à-dire beaucoup maintenant niveau T. En fait beaucoup ça na niveau comme na niveau ya o ya kina kanda ou pas kina kanda. Maintenant mutu mo tesi ninga kina boyo. Là au moins ça se comprend, c'est passable. Toko ça fait 10 ans kanda. Joue to kutana. Tout na na boya muninga mutaliboso onga loba na ngelote onga pena loba elote to so eza problème. Merci avant to kabwani na ngasi pena se comme niveau na so na bondelio eke to kabwani ya solo monsa omokata ukende na zonga sute antoura ngai ba embadi il voulait loba embadi pamba la bagi de makambo. Chef, avant de se séparer, tu sais sous un moment. Moko cannibale. Tout cannibale. Mais c'est les chanter. Ah, mais il y a oui, ma bouille des amours passés. Oui, ma bouille vraiment ils ont passé. Naïbisa. Ils ont passé. Yo ba mo binze mo non na maison te na o yemba o te de so na côté na studio na yemba on so na bimi na voilà. Mais kakoboyanga no kota fulu. Bolingo no nganga déjà folle. À tel point de suki na ngamoko. Nazo zo volonta kokata te. Yendo zala que tianga pression. Ma coiffeuse boyate seule présence à Fabrice Chendela soina et remplace à Mayati. Azado moi face à barature. Sans qu'il en fasse acheter kaza signature. Topé mongo na love na kokoko pona amour. Atakutu ezo nyokolanga akusta. Mais moi j'avoue que dimension ya love que les les gars c'est bominga c'est bominga. Et c'est bominga sans moi coco les silingai. Fabrice extraterrestre bolingo. Canibalanga oyo Fabrice Chendela Roxane. Déjà na mesana kobengo papa chef chanasi. Ngana mesana kobenga ko daddy. Na kolinga te un jour to kabwana Laetitia. On a changé yo combo comme un ex. Nanga na kokyo changé comme moi bébé. Na kokyo supprimé comme moi chérie. Na kokyo effacé à mon autre là. Mais Chendela comme moi papa. Palongo la gâté. Comme moi papa. Ba supprime gâté. Nazalaki frigivore déjà ngana komi cannibale. Sanguinaire. Li fait le mot kananga acoustique. Commanda dîner David Loutete Gaucho. La bina la laki na bout toujours feu de rêve très compliqué. Na moni Chendela bo mwani angelou. Na ma papu mi balé. Basia bele na ngongo yo kitoko na bote. Ne charme ange de mon désir. Aboya gena zigangai. Wala nukeli ngaliwa. Liwa liwa Roxane. Kuboya meza liwa. Wala nukeli ngaliwa. Zesika solo monangai. Jemima lupungu. La maman ndombe, plamedi bondo ya plage na mpadi. Somo ko pole silingai. Émission c'est dit? Papa Mbembi. Émission vidéo? Ah? Oh. Et bien,
Ma monsieur Tambolinga Sobo Mona, et on a Chima Botala. Ma monsieur Tambolinga. Matika Songomoni, en tout cas, Batutu, Balinga bonne musique. Oui, banane. Ici, c'est acoustique. Ici, c'est acoustique, des matchs. Vraiment, les fanatiques paix acoustique, ils ont battu belé, on se poser la question. Ah, Kenda, ouais, puis acoustique, à mon en a raté. Batu soit à côté de l'idéologie, bien ça. C'est quoi, j'essaie de dire ça, maintenant, ma vie d'accord. Non, on a vraiment la travail. On a fait boulot, on a passé pour mon ingénieur mobile à salon. On a fait ça dans le bas. Et ça, qu'on fait un terre. Non, c'est ça. Et là, on a en général, tout ça. On a moi mobile, on a géré spire, on a nani, bah tout na côté, on a les samans. Et ça pas sur Zimbabwe. C'est combien d'années? L'homme à la caillotte. Et ça c'est combien d'années? Est-ce que oh, il y a un Joel va bon den. Là il va la bouloni à salle. So yo qui au chapena ça il a raison hein. So il a fait na beta ko les kai normalement la musique faut qu'il na bongo. Comment on a les na TV na bige, mon ninga na mobile ko ça pas si pour moi toi ça mambo. Na lo bite que non ngane na zaboué ngana legi jusqu'à zanoti jusqu'à un niveau na tête. Moi je pas dit ça. Na bika que mon ninga na mobile. C'est très difficile de faire comme ça. Pourquoi j'ai le temps de travailler, j'ai le temps de bosser. Dans la Pessibino Bouinoya, sur notre premier voyage, après si tu écoutes un album, dans ton coup dans la couleur, nuance, je te dis Matika Songo et tout ça là, déjà dans salle boulot. Pardon, déjà dans la salle Moussala et les restes étiquetés les abats fanatiques, batoualinga acoustique, tout qui n'a pas page na biso acoustique, des match officiel, tout like, tout ça là harmonieux son, donc voilà, ça en fait ça. Voilà Hermine, là où tu es, ma petite sœur, attends, je continue. Nassissa, Liban Anayo. En tout cas, moi je dis merci, Dizamatch. Bandeko nyonso bautala biso. Bato nyonso va sepela na bonne musique. En tout cas, amitié défi. Cela veut dire que Montazo Loba a ébi place à Bunda. Dans na bona vandi bona bi konde na longwa bato nyonso ba cha tembe na koma na banda na rompon wana ya kota toison d'or wana na wa beta sankarawana sikonga muta tembe na kota na car na démarrer obi bato nyonso ba ya po batala bato pe ba obodea o ya te ba obeta mais ba obara na foi ba obara ba teti ba Saint Thomas ba yaka. Cela veut dire na lobaboy lui alobi moi mobali akoyemba lokwa yete na makambo ya sali siko poye ba makambo ya sali kende kana page na YouTube acoustique disa match officiel so ngai so yo ndimi pete ya kaka na kitso ya vandaki yo pe ila kaka yebisa na yo kaki biloro na ye alobi bo yanga pe yango kombeza loyal sori te Matika Songo omoni so tali depuis na bandoe banzembo depuis na bandai na nzembo na pièce rare David Lutete so ozui pièce rare ozui bolingo Dubaï ozui ma destinée ozui le mystérieux ozui top class ozui cannibal donc banzembo nyonso nga na bimisa wana o déjà na yembi na tous les 6 o ngamo na yembi banzembo na yembi na salle lead so tali yango eza pena sinzembo o papa Jean Gouba ya bena sinzembo au moins o eza banda pièce rare so meki na ko banda ta ba debut kaka au moins bena eza sinzembo pièce rare banda boy nanga ekoma pembeni pona nzembo kata et continue ndeni ala malele o tana magambo c'est bon hein bolinga Dubaï quoi bolinga Dubaï balenga mbongwe balenga yango ne dosi sanango balenga mbongwe yango banda bo il début à la fin d on m'a regardé nzembo déjà différent toki ma destinée et ka WhatsApp comprendre mais la carte na beta na ba 3 temps ba 7 ba 2 temps musique na so Congo et banda bo ti suka kata na on m'a regardé ya lo mususu toki le mystérieux marche, tu marche maman directement. Batkas, tout petit kaka. Batuka ba yuka, on mona que tous les sinzembo.
Ils appellent na onzembo mususu, o mususu, o mususu, o mususu, o mususu, o mususu. Donc ils ont raison, on a raison dans le belaki. Moutassa c'est très difficile. Donc ils ont vraiment difficile pour Moutassa. Voilà, merci à vous Dizamatch acoustique. En tout cas, merci vraiment et belé parce qu'on a monipé les sons. Tozui awa, tokoli vraiment. Matika responsable quoi. Chef Boni. Mutambunda chef d'orchestre. Gauthier Nambonda. Nayo Kaka. Noko, combo moi vite fait. Junior 6 tempo. Nazaki déjà toujours wana. Moi des 3 personnes. Moi dédicace en batterie ba otala biso. Apesi bana mbanzali mambote na mususu. Apesi mama Berthe Kotomisa. Apesi mère na biso mbote grand pote Berthe Kotomisa. Ya kitoko boya mutema malamu boye. Ah, dans tout cas, salon il va la Mwanda. Point chaud, pesi monte, yo monta point chaud longwa. Bon, trésor salon. Point chaud mobimba. Apesi point chaud mobimba. Apesi en fait nga pesi lié na point chaud. Nga pesi lié Jimmy ou Pasula Jiwan, na pesi lié na trésor Saloum 1 point 1 trait. Voilà. Massa. Yo na lobi nga na za tala chef loba parler. Yo loba na chef, opesi na mbote. Wana pesi na mbote na mama ya chanteur na bana na ndako. Na majordano wa Bilo. Airtel Man boss Verdi. Ah Verdi Masabi Airtel Man. Cop na kokate ya mo. Yo za ba côté na biso. Yo za ba côté na biso yolo. Te nga na changu mais. Apesi Verdi Masabi mbote, balolo bosongo, apesi mbote. Ya lobi yo ya za tala. Yo kana le loko to le kaye. Ah bon, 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 tu as boire qui t'aide pour faire ça le mois si catholique. Merci à toi, animateur. Liboso na mon émission. Banda boka générique na biso liboso. Na mona na émission te mardi pe la ki te na jeudi na répétition. Et on doit comprendre. Comme la moni ko chef ba excepté na émission donc on comprend bien te. Ah bo tshela ke na se. Moi 2 personnes, 3 personnes. PC Freddy Simis na lemba mbote belé na PC pe na nga Nice na salon. Bon on arabe. PC masala ngai trésor 2000 charge. Donc au PC zela malembe zela. Au PC Freddy Simis Mbote, Trésor 2000, Mama Sifachala la patrona, na ko boki sou Nice, Eric Nice, Anika Songo, chez moi qui m'a dit chef, on va finir avec vous. Nga mingi on peut savoir mbote na bana kitamu mobimba chef d'orchestre yo boche na mbonda bilanga mbonda mingi on peut ça na Kalumi kanda mbote. De yo koto to à côté na bino. Nga bina mabele o nyoso mabele na pesi mbote na Kalumi kanda ya baleki mettre Bouga Ching Chambi artiste yali ala Shakira lukuma kitamu mobimba ya sola babobo na pesi mingi na mbote. Ok, merci beaucoup, chef. Avant ah, ok. Avant tout, si ça a toujours à Bolingo à Dubaï, pour la checker déjà pour le clip. Non, pas de souci. Naza déjà, en tout cas, message n'a déjà capté. Ah, voilà. Batuba, Naza n'a pas pour Nagana Vandaran. Non, message déjà sur ici les Sili. N'a niveau. Ils étaient yo Vanda Kakao. L'information est là. Voilà. L'information est là. Tout le temps chaque jeudi, de 13h à 21h. Tout le temps dans l'espace Kingakati Club. Bandal Kimbondo, Virage Horoscope Kawana. Bandal Doula. Hein? Côté Nezaradula. On a ébi penza bien. Côté Nangascono. Voilà. Bon, référence maison communale. Ce sera maison communale. Virage Horoscope. Le gars, on a espace Kingakati Club. Donc, chaque jeudi de 17h à 21h. Et puis, Bissoba israélien. Tout le temps lundi, mardi. Répétition coulisses. Et pas notre père, notre papa. Dans Bandal PKK. Le reste en coulisses, c'est pas important. On fait ça. Information. Donc,
à part ça le programme il y a Israël hein tout ça la promotion côté coming côté ça et nga dina sali boulot nga o za passer pour moi ça la boyer pour au monde on ça nzembo 1 2 au monde troisième ko kaina 1 soit 2 ko kaina quatrième et ça moi passer donc et puis la bande de sous auto yo kaya répondre moninga ni artiste na télévision to na nzela en tout cas biso to longé na orchestre na biso nga bon ça très bien éduqué trop même je parle bien avec l'artiste et tout terrain ranking matika son va expliquer bino on est à terrain on a maîtrisé mieux ya yebi c'est le terrain rando va clash on est à terrain na botameli parce que imaginez-vous que nga mo nazalaka na kati terrain on a mena lingango de souté c'est là terrain mo boye au risquer au côté agilité pamba au côté massinate et comme autant mbila faut pas artiste faut à la libre faut à la poli kauka na ke kauka pour na biso na ke kuna maître Romari Kaza général Azali dans kota to sur la kimia kitambo maître Angelo Cardinal dans kota banzale batna ogoshi batsonzo kindoki politique base ina na kota vous comprendre malolo na partout artiste faut à la poli je vous donne ces conseils à la télé parce que je n'ai éducateur à masse voilà otoyo kaya répondre mutu artiste moto leader moko et en tout cas to longola ceux qui mutafingi président na bino boye psekara merci na bato nyonso pe bafinga ngai merci na bino nyonso moi je dirais je salue quelques personnes je peux saluer quelques personnes ouais Jérémy Koumula Ousmane tout à l'heure on a dit que tout le monde a maître Giga Solution junior na sisi nonte maître Giga Solution na dit que tu na longa to utana yo maître Giga Solution Eli hein machine noire tout le monde a les mystérieux Isama la junior toi la match yo rasko toi la match kasi ko na 15h biso bato ya bato Yustra non biso bato Yustra biso bato Yustra bato ya les mystérieux to beta les paka de yolo na terrain kankar na 15h dans kolongola nga on commence na terrain tout à l'heure tout na biso tout na staff mobimba donc voilà. Merci beaucoup. Avant de se séparer, ngai personnellement, si merdi moulou bazo fâché nzo dans temps on a na boka déjà merdi moulou déjà na boka lié je te fais l'automatique parce qu'on a sengi siko merci. Vraiment au fond de mon cœur, merci na soirée nyonso sala ngai vendredi. Surprise nyonso au sala qui joue anniversaire na ngai na club de 2. En tout cas, merci. Au cœur vraiment dans mon thème na mobimba tezaki ngate tezaki mon garçon tezaki na lataki t-shirt mo ya jaune il comme il y a la troisième personnalité et puis troisième bataillon Yorick Fellow l'espérant de Paris nga pena tango na 6 années na boaka Yorick Fellow l'espérant de Paris Yorick Fellow troisième personnalité voilà yim tasale mamona nyoso ngate Bolingo Dubai. Bye bye. Zalaki na mwasi nanga. Zalaki na